nyonso totelema totonda na esengo mpe tosepela. Banso tosepela bokonzi na Yesu, bolingo na Nzambe, nguya ya seko, ekolo na nyonso afandi na nkembo, bokonzi ya milimo nyonso. Mais vous le patron? On klaxonner, on sort on klaxonner, on sort on la tête. C'est quoi finalement hein? Donc toi tu es là, on doit faire 30 minutes pour entrer dans la parcelle. Je te le demande, non? Bah ça on le banayo, bah ça on tourne yo. Tout ça on klaxonner patron. Bien dit aussi. Donc là il faut na sala 30 minutes libanda pour na yo sentinelle aux autres la porte de. C'est ce que j'ai patron. Ça yo ka. Mais na popo. Pongi. Pongi. Obanda ikolala. Oyebi place ya batu balala ka place na ngozaka wapi? Ndako patron. Nandako hein? Yeah. Soki na peso une semaine au pema nandako okomona ngai mutu mabe. Il y a patron. Je ne suis pas ton frère hein. Naza yaya na yote. Oyoki? Naza yaya na yote. Je suis ton patron, ça s'arrête là. Attends, il y a patron. Patron nangai. Ozo yokate. Nazaki ma plonger na misala mususu. Attends yo moko. Allez, disparaît. Non. Ngala ko, ele comprendre te patron. Yeso ma, makaka mongana patron, hochaba, Ekoko. Continue comme ça et tu vas te retrouver dans la rue. Hein. Ekoko. Suka mokili ozala kaka boye. Commenter. Le rokuna. Mukolo, ndoki. Iyo na ye. Non, so wana zuwa parce que ngala za tout le temps na patron esika moko. Attends, longwe. Oh, kendo. Na bana bondi mo na lo belo. Otofinga de fona rai. Ngala tinga bino mukuse. Mutu mobimba msala na yeza koloba za kubina. Heta yote. Ata wana longwe. Yoga nisi bipa nyoso ba bana ndima bato babina ka soka za koloba za kubina. Sia. Chauffeur à l'état. Ina tata. Ina mol. Oh, comment na ye. Ale mutu pamba. Ele baba. Pour qui? Pour qui? Mama yo bena ningo fandi la méditation en Bible. Awa ilanga beloti na noko na bino dila ba mema lolo na ana na poto. Nani akosali lisusu makile na kati ndako. E koma kaka télévision to Bible. Ko tambola pe ulinga kana tambola. Oh mama. Na sana ni. Et ma photo na ngeza kawana je les ai pas vus. Ah, kaka ye. Papa leki atumbi yango. Kaka ye. Oh yo mkola ndako kaka ye. Champion. Na dipo na ye oyo bafanda kawa. Ngaku tunakipa kawo dipo wana te. Na lobike tango na kuzungu sila réponse kozala kaka nazali mabe. Yana koza kutala kaka ba. Mais de toute façon ba kolonga te hein.
Maolo, moi, je suis là pour te protéger. Hein. Mais droit de famille elobi ndenge nini bayebaka droit de famille ete soki eza koloba nini nga na kambo mwana oyo banda komata na libela akoma kaka soki ndenge akulaki bongo te akulaki na ye ndenge wana te azalaki gentil mwana wana respect mais sikoyo mwasi oyo alingi kobala oyo mwasi oyo koko mobulu oyo akoma na ménopause ye moto akobala na mbuka nakende kokutele bana 40 o mwasi wana aza na ye wana ye lisusu te Réaction na bango eza na réaction normale te aza bavoyo soit bato bamelaka lotoko ou bien c'est vraiment sous les effets de quelque chose hein? liloba papa liloba ekomisaka moto opesa yo motima monene na Galate 5:20 motima monene ndenge omoni ngai ata nyonso aza kosala molimo mosantu eza koloba na ngai naloba eloko naza kotala kaka asala Dis-moi, oui, non, franchement, j'ai mangé, maman, tu sais, comme on dit en français, j'ai goinfré. Non, ces derniers temps, Uzulamba Bilubu Moko, mais moi je me dis, avec ça, tu n'as plus besoin d'un domestique, hein, Oza, tu as besoin de mon salade, parce que tu prépares tellement bien. On dirait, bah... Hein, donc, et l'ambeliwana, hein, ton papa Zalaka. Hein? Non, très bien. C'est vraiment délicieux. nakingaka bozala na basusi te basusi wana yango moto ekondisaki ngai tala lokola bino moko bokoma kopesa ngai toki na oyo putu na yo tala ndenge mosusu ebandi koyaka mama lene kasi papa na ngai naza kobanga kaka koyebisa yo biloko oyo eza kolia biloko oyo eza kolia wana eza ngai mpenza naza kolamba ngo te pardon nazwaki mwana mosala moko mwana wana malamu ye moto aza kolambela biso biloko oyo toza kolia likolo yango omoni ke okuti ngai nafandi na ngai naza kotanga bible mpo nakomi na kamwa ntango ya kosala mosala ndambo mpe mosala na kamwa ndambo ntango ya kotema. Maman, comment okoki koagir ndenge wana? Comment okoki kozwa mwana mosala sans pour autant koinformer ngai au préalable? Ça ne peut pas se passer comme ça. Hein? Donc toi tu penses que ngai ceux qui n'ont pas engagé domestique, c'est parce que j'ai pas les moyens de foutre à domestique. Hein? Quand je te dis que je suis traumatisé, il faut comprendre Yango, Nandenge wana, je suis traumatisé, c'est pas l'argent qui me manque. Mais papa. Mais tu dois comprendre que événement les cas qui en rapport na domestique et ça l'a bien été. Et puis tu es sans ignorer que Liwa et papa n'a pu choper et ça mort un peu mystérieuse. Tu dois comprendre cela. C'est comme si bana misala bazaki complice. Mais finalement pour kende edition na ndako nzambe te. Ponga naza komona oza na confiance na nzambe te. Yo mutoza ko yebisanga na proverbe 23 au lobby verset 1. Oh le Seigneur est mon berger, je ne manquerai rien. Bongo siko edika. Non mais maman. Hein? Mais maman, je sais que c'est pas la fin du monde, mais tu dois quand même comprendre que ça il faut un certain temps. Hein? Il faut un certain temps. Hein? Certain temps, bon, bonito sabi. Non mais maman, ce qu'on a que zoko kasuko sa misala ndakoute, hein? Naza bandeko, baza bandeko basi elle pouvait t'aider. Donc ko ben sata Zidane, hein? Donc ko ben sata Zidane aya ko aider na misala, hein? Ou alors na ben sibana nonyo sa basi baza na poto baya ka kolambela yo, hein? Mais pour la nini yo pensa odinga ko yo kangate. Lokola uza ko mona nganzu to kama makaso kanisi pensa na za mobibi. Non manga zo. Ko zangi na ngai. Ko zangi na ngai. Ndiro lingaite. Soko lingi kaka. Ngai na sala kaka musala ko ya ko zangi la ngai papa. Dikamunine mabiza wana. Dikamunine mabiza isuki yo mama na ngozo lambela ngai, hein? Ma veri chungu alamela mwana na ye c'est un problème. Na buite. Ba plastique bazawa na ba mama na bango balambela bango. Tango plastique uta rapoto ayaka. Na angaja bala misala. Bwana ngana moni yo zaka na confiance na ngai te ngai penza mama na yo na sali lope complot wana mwasi wana sali ki yo pona mama yo est-ce que yo bala lisusu te po mwana mwasi wana kuya yo papa ngana luba na ndenge nini papa na ngai ma nzutu makasi te rhumatisme ko mangai ça va c'est fini ça va maman c'est kamote soki na mboka na kene ko fa ndio oye mikolo nyonso na luba ko c'est fini
Papa Leki. Papa Leki. Oui. Papa Leki. Fanda wana. Problème? Odi fanda wana. Ngati atande mtu na kuvwanza yo yoko kuvwanza. Vwanza ndio. Yo bando vwana ngai na kuvwanza. Teba na zo. Waneza signe respecté. Bon, de toute façon, là, c'est pas mon problème. Dans ce que je papa Leki, na manifesté indignation na comportement na bino. Tata Leki, chambre na bino zofanda wana, eza chambre ya défunt papa. Alors, mutukutu fallait afanda wana fallait la wana azola la wana te, maman azola la wana te. Alors, bino yo azola la wana na camarade na soki bokilo na soki semeki na yo. Mais comme si chambre le lokola ndako ba soso lokola ndako ba mpuku hein eloko bengele nganda yango bodo fozwa kangana respect ngana za makango na yote. Mais non mais papa respect ezali et si kangana zokendo lala bodo yo za na droit yo kendo ko vérifier te naza na droit en tant que responsable ya ndako yo responsable ya famille yo ndenge totikala bien bodo yo ndako yo yata na libanga moko e kota na kati ya ndako yo otomai litanga ya mayo to pusu. Naza na droit ya kotia maïté, so ya kotia poussouté. C'est la maison de mon père. Naza obligé ya jouir na droit wana en tant que l'enfant de mon père. L'enfant de mon père. Eh oui. Otomu pa yo yongana yena yewana yoza na droit ya kotuna yeta question. Mon père wana moi je n'ai rien à foutre avec lui. Bon frère, je n'ai rien à foutre avec lui. Bon frère. Hein? Tatamodo, zoanga respect. Vous êtes toilette wana mo boucher yango, bobu ki mo panzi ya toilette wana ba fan de la ka. Bilo mo ke bosai le mo soki ndenge nini. C'est pas normal. Tipo yo lukobi ba martyr na vie na ngai. Martyr. Toi tu vas me martyriser dans la maison de mon père. Qu'est-ce qu'il fait? Hein? Yo kola bando kola la nango zabo yo chambre atata na yo ezane kila. Yo mwana kokokota te mais écoutez-le lui parle. Asunga kola makango na ye. Écoutez-le. Non. Oui. Qu'est-ce qu'il va quoi? Tonton Pygmée. Ah. Ozana droit mon côté ya proposer n'importe quel mutuna. Nandako ya papa nangai. Qui Pygmée? Tu n'es pas de ma famille. Non. Tu n'as pas droit à la parole. Répète. Moi encore droit au chapitre. Oh, écoutez, répète qui Pygmée. Dis. Vous avez photo nangai, bobaki yango, tout ça pourquoi? C'est de la jalousie? Les andako na yote. Hein? Les andako na yote. Yayo, ndako na yo. Oyoki? Ou alors il y a camarade na yo. Beau frère, écoutez. Semi Bantou. Semi Bantou. Otanto. Yeah. Ou bien Bushman. Kombo na ye Tito. Beau frère. Oyoki? Osari petit-fils. Osari ba injure. O injecté ngai ba injure ya ko injecté. Comment? Faute na yote. Ri beau frère. Jamangage. Oso. Naza kokanga biloko nanga. Naza kopima na ndako. C'était mon camp. Mais foutez-moi le camp. Sans solution. Et ndako eza monument. Sans solution. Eza na étage moko tenga na kuwela. Et puis tiango na mutu na yoko. Bozo fande la badi. Tiango na mutu na yo. Ngana yela ke biloko yo nyonso tute. Oyoki? Nazana besoin ba kiti te besoin ba télévision na yote oyo zotila lulendo. Ngana yela ke nde. Ndangi kutimi etinde la ngai. Fona zwa solution. Eza ko la ngai yote. Oyoki otike ko sondula mwasi kuna marilano lulendo. Oyoko tiaba lua awa. Tiaba papa. Eh yo, Oyoki libota oyo sundola na village kuna. Ozomona yango te. Moi, Tito. Yo comment? Nini pafiot? Tito. Semeki. Je suis fidélité. Mama quoi? Maternelle? Nini papa? Nini? Nini na mwana nanga? Foza la Respect nini? Ulekisi papa. Toi c'est toi na kuibisa yo kwa. Nzita musa. Toi c'est toi na kuibisa yo. Udita tala yo dinde kuna yo mubadi. Udikundi takale mwana. Sera onone siesi. Sera onone kuibisa yo. Vous n'avez pas le droit de nous terroriser, monsieur. Oh kindok pesa. Ben oui. Mais nazana droit. Oh. Petit frère na tata na yo. Bango. Nazana droit. On a le droit ya koterroriser biso. La koterroriser biso. Otianda kusalite. Okende komanda likolo ya nini ya wese. Oni kofandela yango ya kofandela. C'est ça le droit? Yukanga. Mur ya chambre ekomi tache na bangungi. C'est ça le droit? Écoutez. Yo, oyaki na nini? Oswalisa mwana na ngata uyila kingai, uyila kindengai. Uyila kimwana na yaluwa kuna. Bandi. Petit. Yango mataka na lipela. Na yibisi yo zabani. Soko na masa kalipele Na kani. yibisi yo. Kala tu se conseille. Zita. Okosala ngai loko te. Okosala ngai loko te. Oyoki na bangi opemila. Oyoki. Non. Petit. Papa fete. Écoutez-moi. Petit. Toyukana. Ndala mbina. Toyokana na yo.
ngai nalobi na yo kuyi ngai soki nakotaki na ndako oyo ezalaki na nsima na ye mais nayebisi yo fais gaffe file attention si tu continues comme ça je jure fidélité de quitter cette maison en tout cas Parasite. Toi de l'homme, oyibi yango te, toi de l'enfant. Oyibi yango te sala matombuka. Ngwe, mosali ngwe. Ah, nani wan? Umumato ya yo. Umumato ya yo. Mana nani? Bokutaki foto yake. Oh. Sikamidinga bayaka na biloko. Yo katika mboka oyenda nini? Oh. Oya atana mbuma nguba moko. Babangi yo pe mingi. Papa usali malamu. Ubangi pe mingi. Nini yango? No. Akuki kubukula bana na mbuka te bana basa kukota classe te 0-0. Oh. Toilette na bomba ça là on a next kuna. Avec la sentinelle. Est-ce que tu comprends que funda bango te? Eh papa. Ça va. Qu'est-ce que c'est que cette histoire? Du pondou? Du pondou dans mon jardin. En tout cas, on aura tout vu dans cette maison. Du pondou dans mon jardin et dans ma fenêtre. Dis, Yann Mosi, des sentinelles. Yann Mosi. Il y a pas trop. Oui. Nani atie bilanga ya pondu na ndako na ngai. Hein? Qui a fait ça? Il y a pas trop. Bon, ce qui yo yebite, musala na yo awa ezanini. Hein? Le pango, sikoyo oyo awa ezali bande ya lupango, n'est-ce pas? C'est dans la rue, c'est ça, hein? C'est ça, patron. Hein? C'est ça. Ta gueule! Appelle-moi maman. Je dis appelle-moi maman. Maman. Dis, nalobi na yo, appelle-moi maman, dis. C'est patron, maman. Bengela ngai maman na ngai, espèce d'énergumène. En tout cas, on aura tout vu, hein. Il y a de quoi devenir malade avec ce genre de sentinelles. Papa babandi lisusu. Nini yango ozotokela? Wana osalaki eza bien, mais yeba kubanga. Basa papa leki na yo. Nga ntango nalobelaki bango nalobi mpo bakitisa na Là lukanda n'est pas wana. mon problème. Là n'est pas mon problème. Eh. Mais le problème c'est ça. Oh. Donc on a bilanga pondu na lupango. Kasi nani oyo te? Oyo mwana oyo ya nani ya atengelaka porte. Ye mutasali yo dikukuma wana. Azaka na makambo tina te. Mais baba na yo wana na uti kobenga yo. Ayebite, et pourtant za sentinelle. Hein? Bongo nani? Quand il se passe des histoires comme ça, il y a ayebite musa les années. Ah, namoni mwana oyo na banzete ya manioko na maboko komona oyo yanga ya musala. Ye mutazaki ko proposer nga yakona boya koni yango awa. Wana koyebisa ye alongola ngo Mais papa. maman, est-ce que tu oyebi bien combien moi j'aime des fleurs? Na yebi papa. Et oyebi bien combien ma fleur ça m'a coûté? Papa na koyebisa ye alongola ngo. Kabisa te kosilika te. To bande kosilika banda wana kosilika te papa na koyebisa ye alongola ngo. Lui, on l'a pas engagé ici à la ferme. Eza ndenge wana. Oko continuer kosilika te papa. Non mais il y a de quoi, ma biloko aboye. Il y a des tata leki bazotanga yimi. Yango papa. Allô. Bonjour papa JP Makwebo. Ye wana. Non mais maman yebisi ngai eloko te.
nayebisaki oyo ya mama Judith depuis na jipe makoyo balobi mpona makambo kosamba makambo wana. Ah d'accord. Non, non, pas de problème. On a pris des dispositions. Bango basamba ka makambo wana. Yo Zawapi. Bon d'accord, tu m'attends alors parce que... D'accord, Zélangaï, comme ça on en termine une fois pour toutes. Ok. Ok, d'accord. À tout à l'heure, hein. Donc juste le temps de... Bon, de toute façon, Nazoyaka, tout de suite là. Tout de suite là, même. Ok. Ok. Kende kaka papa, silisa makambo wana. Tu apprêtes la voiture. Hein? Oui, papa. Osilisaka makambo wana. Mwana mwasi wana na mobali na ye baza bavoka. Yebisa boy na yo wana okei kozwa soki auti mboka nini? Alongolela ngai ba soki pondu na ye oyo, azongisa ba fleur na ngai. Bakosonga. Oyoki? Bakosonga. Azana no wapi ye mutango. Azana sima kuna sa kusamsala. Kusidika bongo te papa koya kozwa na kuta yango te na yebisi yo oyebisa ye bongo. Na kuyibisa ye papa. Sanda kaka lokola tata na yo. Ah. Oba sidikaka. Et puis, si je me souviens, je me rappelle bien, Awa et Zala qui n'a noté. Donc, au lieu de l'ongola, oya simakuna, aye koko na msuswa. Appelle-moi maman. Hein? Appelle-moi maman, j'ai dit. Maman. Nalobi, bengela ngai, maman, nangai. Patron, directeur à cabinet le baki, tous à la kuna na 9h pour son excellence ministre Yambayo. Nalobi, hein? Alors c'est toi, hein? Hein? C'est toi la dame de fer, donc. Hein? Dis, yo, bah engagea qui yo awa pour ça la bilanga to au salanim. Hein? Si tu avais besoin, il y a pour ça la moussala ferme, mais fallait le bas. Batina on ensemble. Qu'est-ce que c'est que cette histoire? Hein? Comment expliquer yo au long la fleur au remplacer à mon abapondu? Papa ça comme pondu te OK nango wenze. Réponds-moi. Papa ça comme bon au somba pondu, ce que vous allez pour ça pondu. Alors aujourd'hui là tu commences avec des au pindol ba fleur. Demain au pindo, lobby au pindo la ligne. Hein? Même soki na zongi na kuta yangote. Et j'aime quand je te parle comme ça, otala na la miswa. Hein? Regarde-moi dans les yeux quand je te parle. Dis papa. Même si on a pourquoi na kuta yangote soki na zongi musala. Na pourquoi? Abengilo basoda usali nini ko? Oh, tumba bilamba ngai. Oh.
Bongo sikoza kokende mbongo na ye mutakufuta yo kokende na mbongo te. Netikala. Papa pardon fungula na kende. Ok, wa. Papa fungula na kende. Bosani nini? Ba utumba bilamba ngai ba benga na ba soda. Yo kana. E pato soki abimi. Ali ngade e momo. Pardon, pardon, Maman. pardon, pardon, yaya, Maman. pardon, papa. Pardon, papa, pardon, papa. Pardon, papa. Pardon, papa, fungula na pardon, papa. Pardon, papa. Pardon, papa, Papa Kofi, Patron. na habité, hein? Est-ce que au moni mwana mwasi mwana musala o na utiko gangela? Patron, na mona kite. Est-ce que oyebi mwana mwasi oyo tovandaki koluka epai ya nani? Quoi? Epai ba visa. Ah, mwana mwasi tozali koluka patron. Patron. Oyo mwana mwasi oyo boye totambola oyo epai ba visa. Voilà. Oyo mwindu tozali koluka wana. Ouais. Omoni eh? C'est elle. Hein? Mwana musala o na utiko gangela Papa Kofi. Exactement ye. Patron. Mwana musala oza ogangela oyo aloni soki pondu mama alobi ye mtalona Ye wana totiki na ndako. Oh. Mais patron. Donc ye wana. Alors je sais pas comment expliquer ça. Mais patron, hein? Mais dans ce cas, pour la nuit Kastoké, fallait tout zonga na biso. Ah, ça, fallait tout zonga au solo na naye. Ça c'est Oui, le patron ndango to tambola ngi mutu pour le gamon na mwasi wana. Ça, c'est une idée. Hein? Alors, dans ce cas, je dois décommander tous les rendez-vous. Hein? À Luca Place. Hein? Luca Place au Baluka. Parce que ça ne sert à rien. bapiaka mongo na oyo kokolo mpe bapeka ngo elekela ngai bapiaka bakomi lokuta oma olako mbobo na papa mpe kokosa papa mpe mokoma okosa bisomanage atembe biki te likolo bon papa mpe okende mama kanda otilaka babiso komisuka mama na kati fait biso te mama na bango mais fo biso tozana droit ya kozwa mbongo bisenga na funde bakali olobi naza koloba nani bandi bubandi makilasi wana buza kusala ya solo chambre na bino ezali desordre ya solo bilamba butiki kaka nde wana bo papa loyi mama msala nini lupango oyo loyi te moto asalaka yango ya solo wana nga lembi na nga na osala na nga te lembi mama après toza mpe ndako ne fo mo osalaka to biso tokobala tokesa na ndako na biso epuis omesese biso mosala te bongo nga nalobi kosala mosala nga nalobi nde vokokisaka mofisama ti sikoyo tokomi nina tolie te ata yo tikana mokebela nango biloko mais bongo ongisaka mpe sambre na bino mama wana eza mosala te ya osala ngoma nga na lembi sikoyo bilamba oyo susu na kosimba mama yenga talaki ya yenga na nga mama yenga yo kotala yo kasuka fo bomisaka mpe mbesoke fo bomisaka mpe ozoka basubi timo otikika likolo wana otiki tutikabela likolo wana onolongolongola te Mama Fanny ya ubenga. Wana na ninzenze? Fanny Bonica. Kasi mukolu wana badatu yo sala ki mabe. Ba yebi si yo na boîte de nuit babi makana na 23h. Boka. Yoka. Mukolu wana mbiasu sala ki na boîte de nuit yo rataki. Donc tu komi kaka na 10h. Pas moyen de qui dance. Mbongo wana te ngai na pesa ki yelo kula na pesa ki $100 usaku yoka wana sa kusi ngama kama usaku yoka na pesa ki yangu na igeti ye moko iliba na pesa ki ye 200 siko yu 50 yu mwana mbali oyu Daniela yaki nangu zela nani zela tukalikili nani
Lowe. Yala ngananu kali kilometre wana. Kali kilometre. Yaka na ngunanu, yaka na sarka. Yaka na ngunanu, yaka na kali kilometre. Ko sala na numbangu mutazana telefoni. Sikoyo, Simba. Na pesa kiye lokula. Na pesa yangu wana siko. Isa lokula 600 wana $600. Tala, nalubia. Mama, lo sezo si apna sima. Tala mama, ukata ko lo supesa ku. Naza kulamba nazo sukula basani mwaite. Yo siko yo lokula. Ulo su nakini kutala. Benga ngai na 89 35 $607. Wana ni numero na ngai ya bana di susu te. Yo Kakite. Suki yenga zalaki na yawo musuku na. Kakumbu yenga wana mutebanjete. Mutebanjete wa. Mama mi watanayo. Mama mi watanayo. Basa kamusala. Na ngoma mi wata yolo bakuna. Pakalowie. Na ngoma mi wata. Tena robinde. Na tuno na ngoma mi tolo bakuna. Yo komi na nyango pakalo. Leka na bima na funa. Te mama c'est trop. Bima na funa. Nzambi. Pesa telefone. Yo zo nana kata ndako yo ndo zo nani ozo pe munono o fio tra kedo ba mami wata ba ndo ko kana nga bi ba ndo ko kana lek nga kama silite yo okota ke kapo yani na lubi okota ndo pena kuisa kalo ngamusana ba ngafua longwa nikango kukotiliza wana te munokibeti libaku silika te mama oyo pakalo pasi Alex na ndako finga watu mami nani na bongo te Nalobi mami wata. Nani mami wata? Mama ya karamu. Ya visaye tika kuna ebisa mama lo spesi ka toke no bolo spesi ka bleka na mboye kuna osani musana ngo depuis tongo no pasi bano ngara ke musana ngo depuis tongo sali yango Mami wata bimi na mama ya karamu. musana ngo yo so depuis tongo sali yango lo spesi kuna ifa ina ya sala ngo yote ya visaye ziana ebisa na lembi mama mwele na ndako mama jo wana pakalo baza osembrasser oza kite Mwana. Ya solo tata na yo za muyibi ya solo tata na yo ya solo bale kuyiba ba mituka na pori ya potu kuna ya solo pensa mukolo wana ta so dinga ki tanga ga ya wona digi ku ya soki lo itende ne buyoki ni kamusoso mwana ya za muyibi ya solo ngale dinga ka semi na yote yote na kuti ku ba moyo no kuma ku ya mabe lokuta visa so ba kusambrasser Maman n'a compris pourquoi côté la pakalowi. T'es maman. Et bon, il y a ça folle capable à zoka fond de lui. Maman, maman fait so so, maman za rafi. Maman t'es. Dis, appelle-moi Mamboni. Mamboni. Je dis appelle-moi Mamboni, en vitesse, dis. Mamboni. Benga la Mamboni, Puna. Benga Mamboni. Et tout justement, il y a papa, il y a pas tort. Et maman, et maman, et maman. Et ton Dieu. Et maman. Et maman. Et maman. Et moi. Benga ye nanu ko nani mwana no msa Mamboni, hein? Mamboni.
Mambwene azalaka. Mambwene azalaka te comment? Moi na no ya msala wana dit. Tu es troublé ou comment? Oh, troublé wapi? Mwana azalaka wa kombo na ye nani te wewe ubengi. Kombo ni Salai. Salai? Sala. Sarah? Hein. Bon, ça va bengela ngai nana. Papa na ngai lokola yo somba kanda na ya papa na makamu nyonso ya tata na yo tangu kaka ugangi awo soki bafololo wana oyo akuna ki banzete awo ya pondu na palasi bafololo na ye ezali tangu ugangi kaka lopio akena ye mama nakena ngai ngabi ukende wapi papa alobi akukangisa ngai mpona bebisi bafleur na ye ngabi mama ye azalaka kaka kanda ndenge wana soki ake mosala ntango kozunga kanda ekozala lisusu te kitisa moto alobi mama nakokenda nakende na ngai kaka sikoyo ake wapi nayebi place akeye te. Mais comment tu peux engager quelqu'un oyebi kutu ata place afandaka te? esadi ngai te moto nazwaki na mosala papa leki na yo Zidane ye moto azwaki na mosala yelaki ngai. Mais non, Zidane ye na ye mais yo nde moto oyambie na ndako. Kasi moto asali kaka mikolo misato na koyiba na makambo ne nyonso papa. Susi na yo kaka kobima na kutu changer déjà bilamba olingo kende soki wapi? José Kongolo Mobeko moto ayaki kubengisa ngawa nakende kusuna biloko biloko nzawa tindili ngai. Bon, ce que José Kongolo kasi na ndako na bango bazalaka boye quand ils engagent des gens bakangi misu bayebi coordonner na bango te, Et maintenant tu vas encore au Kenya sur funda ngai, Parce que tu on a un tolérance domestique qui ne m'a pas reproché, O le kaboye Mike Ndombasi atianga makelele. Ozonga boye Dadie Mondo. O le kaboye nani Hermen Kaba. Tu t'imagines? Papa eloko nini sikoyo bungi ko yembango eloko nini bungi? Tu t'imagines qu'elle m'a échappé, donc elle m'a échappé. Est-ce que tu ne comprends pas qu'elle m'a échappé et je l'avais entre mes mains? Maintenant, où est-ce que je peux la retrouver? Où? Dis-moi, où? Et comment? Quand? Papa. Kana pelisa kabino na lubaka ba kisi yo inasombela ki wana. Uchaka na yote. Ezo sisa na wote mwana kusizaka. Mutu na yo mabe kota sili lokola liseki te. Wa sili ba loto mama nyozo. Oyo sili oyo sili. Yo koti di sili ndani nini? Oyo sili. Sali kukamata. Tia kisi wana ta kle maziki. Oyoke? Ba ko kle maziki na mutu na butu wana. Suki dingulala. Tia. Mutu nyoso sali te. Nani la kana bino baswete. Mami, tu n'as pas de téléphone, tu as venu vaca, l'homme a espèce, ça dit polémique que ça est bon, on a des goals. Au consumatique, maman, il faut avoir des goals dans l'air. Oh, tu sais, il faut pas noter. La vitesse à l'occupé, et le va poser. Là, on a porté. Papa Loé. Papa Loé, attends ma porte. Maman, babi polémique. Babi dans la force. Ala na lo mbazo toke mama. Mama elonga poso petit na moyo kake. O kwa mukazile kutabe. Wapi yelo yawo. Lo yawo tala nani wako. Oyo kule ka buya mukazile ka buya. Tala na lo mutaza kutoke kwa. Kine ka kisera. Mena nzoto lo bina kisera isimba te. Abona kila kuvaba ugoe. Mababu na bo, mamozo kuna kisera. Bonjour Papa Lo. Bonjour, mais quitte là, quitte là, moi chez. Oh, na quitte wapi? Papa Bosco, ni bien côté. Ngaza na posa na kuta na mama na bandeko na na pasi. Batenga yi inutilement. Oui, ko sala ni nyo babengana yo mabiao. Excusez na yendenge oyo ya liboso te. Lelo naza message on eko pesa bango o Nzambe atindi ngai. Nani? Nzambe atindi nga message Papa Bosco te. Yo na age nini? Gabriel comme évangéliste. Nani? Attends, non, c'est quoi ça? Oui. Oui. Nani na porte. Bonjour ma sœur. Oui, là. Mais quand la papa zo déranger, ma voilà, ma beaucoup ça va te patati patata. Ange Mikael. Okacha. Yo avantirier. Esimbi kuna te aya. Jo elle se fait pensa. Chérie, parce que tu as bon côté mais c'est qui yo, c'est mon c'est les cas. Papa. Excusez-moi. On coquite zongi Bonjour maman. Bonjour. Maman. Bonjour maman. Yo maman d'azarate. Maman c'est les cas. Excusez ma soeur. Tout zonga na sikoyo, tout zonga na fandinga bien. Non mon ça reste pas c'était. Natika na rabika na moko. Merci Manene a visa na en tant qu'évangéliste. Évangéliste va petit kabaje. Ba makambo ya kala na zana musute. Na komi
tout nouveau nazosalela kaka nzambe excusez-moi vanda nayende na message napesa famille libota naye mpona makambo ya kimosi na mobali te bondeloka mwasi na malembe tike mama pamba na chérie tofona bisomela kopo na biso ile bile bia mo non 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 bile ta jinje ya bia o melite comme la jinje ya bia te pasteur de évangéliste nazolanda cour ya missionnaire kalate na bandoki ngotia na bamboka nyonso pasi par là na tatola ko mwanzambe Félicitations. amen Joe, il est bien, mais il ma sœur miracle bo excusez-moi ngai eloko na ye awa na ye na message on nzambe atindi ngai na libota façon yo visa c'est une façon de me séduire alingi ya moti vanda napesa message nanga en tant que mosali ya nzambe moto na nzambe et puis nzambe yango nde na ye nango maman yokanga je vous en prie nazalaki na retraite excusez ngai nakoti retraite mbala liboso nzambe apesinga message oyo ya bino mama nakangi motema ngabi nzambe pourquoi kaka famille oyo libota oyo kaka mbala mibale nzambe a reprendre message wana na comprendre te ngabi nono eza sérieux na vani nakangi motema nakoti lisusu na mozindo na mabondeli nzambe alobeli nge susu message oyo ya bino merci ya merci nabi moyen na bomba te mama message yango oyo nzambe alobi kobomba te loba polele message oyo nzambe atindi alobi nanga nayebisa bino liboto oyo nzambe alingi bino mingi me bino bokangami mama na molimo ya mabe ya ekobo molimo wana ekobo mama soko botiki yango te nzambe akofrape bino akobeta libota message nanga moyen alongola te moyen mpe nabakisa Kanga, buka. Kaka, ndaku yuni ya kiao. Izalia, ya bikamwa te izalia fisate. makamwe O izali ndaku kaka. bondeloka mwasi na malembe te Oyo yusi koyo. Uzokuja kufinga ngai na kati ya ndaku na kai. te na fingi Baba, suka. Uzokuyoka. Telema wana suka. Koma. Yo longolisa mwana na ngaba zemi. Uzokuya kutangira makomo ya ekobo. Yo bazemi yo longolisa fisa. Ya ekobo te. Koma. Maman, si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, toutes choses sont devenues nouvelles. Na komi mutu ya sika makambo kana na bosana. yo utasika yo Maman, Bible ezoloba yango. yo utasika nakulwa tokutana na kulwa yo Ah non, Kaba jeno sa. Sabato oyo. Yango baneku yana nka. Batala u yango ka. Semiso yango ka. Mutu asika po ukabaki lingala bakanjula kila mnoko. Ai biba. Koma. Wewe lingala bakanja wewe kukuruba. Yo. Yo tusaka na ngai papa. Usaka na ngai. Zelanga. yo pendela josko bana kulwa ngosko kuta josko yo leka Ya jokende na josko posa wana Masolo. bondela mwasi ko bondela Biba. Biba na kulaja. Biba. Ale, ndolo. Okay, uyaka lisusu wate. Uyaka lisusu manda kuna ngai. Biba kene libela. Koma. Yo ni tusaka na ngai yo. Ikobo, yo longolisi mwana ngai basemi. Ulongolisi na ikobo te. Tika ye mama. Allô, mon bébé, allô, mon amour, allô, allô, allô. Fermé. Ah. Mamie. Mamie. Eza mama lala lembi. Kana kupamba telefoni yo na makana na zana ngo. Yo mona akamana. Mami te. Mami. Mama te, mama. Mama lam kana te. Ni boyo ko. Mama lam kana to sola kaste mama. Mami lam kana te. Mama, ti mana to sola te mami. Delo. Ngana kukonoso sutanso na kupoya. Sononza. Pomusala na kubanda banda tonga nzaka nyoso ngota likata ni. Kula kunika kusala msala. Sika kungata masuta moi kuina nalipenda pe mina nata Mama to sola mama. Ngapi shumsuna kukoya pela estoma. Ko zangi ngai. Koyo la ne. Mama.
Mami, Lobana. nayebi ti so tonyokama nayebi te mami. Mami soki tonyokama mpenza. Mami yo okolisa biso na affection ya papa te. Mibali oyo biso tozwaka nde topesaka bango affection ya papa. Mais mpo tonyokama mpona bango mama. Mama jusqu'à komi na osambela komi na ngambo mosusu. Sikoyo tozangi okola milinga likaya bo sikoyo okomi ya rock. Ye rock ekomaka soki nabengi téléphone fermé. So nabengi téléphone fermé. Tant so mona nazwa boxing mpasa maini patrie lupuma. Lelo kuto na miketa kozwa ye tosola na ye mama. Tosoli ba réponse te donc kitoko te. Tina suka yo kata ni téléphone nabengi suka kangi téléphone. Mama tano bien. Tasuli to dans babe mongo bi mamu mo yo sala na mama ko la na biso. Tala liti o ya ta kutu mama. Ba fiancé ba le kamba la ko. Nanga utite. Mama. Tes mamans jeter les kinanga. Les soucis à bisogner sto za la bien pour le soko zwinga pe na ko so nga zu ko zui. Eza pour na bisogner surtout mama. Yo kana mama. Mama tela non te mama. Tika na kusanza mingi boy mwana na ngai. Usabana ya science. Usabana teke yo boy na boy. Usabana ukubala mikonzi mama. Ukubala mikonzi. Tubaka kangai telu ketu bavinga. Hata lelo na kufina ndabo kuruba mama lo baka solo. Tubala mikonzi. Ubala mikonzi. Yo, Bima. Makambo sasa. Uzana audience. Audience ya nini? Ya mokonzi ko? Mokonzi nani na ngai zalia nani aina mokonzi na ngai ya. Yo. Yo kusakana ngai. Kusakana ngai. Otika batikana na sema na yo. Nani? Oyo kusara ni. Oyo kuluka nani? Sio ganga ke ototi tolo baje nyenye mwana na ngai feti na kende. Na kanisa ko na Swiss. Papa. Oyo Swiss. Bola. Na ko ebisa yo na yeli yo. Na sina evolue. Solo na ngai na lokole. Na solo na yo. Ngai na solo na yo. Lokole ya minde. Benga ngai yao. Na benga yo na kena yo. Ngai na kena yo. Ngai. Na kena yo. Ngai. Na kena yo. Ila ngai. Na lela yo. Na yela ki yo. Tuspa. Na yela ki yo. Yo. Na yela ki yo. Mama Mama kobenga mama te. Na yela ki yo. Ngai. Na yela ki yo. Na tumio malembo koso so la kulete. Loba pardon. Loba pardon. So tena ko mayo. Na ko bo mayo lo wi yo. Il est sur le cheval. Mama mwana musala. Mama. Yakana mpe. Ozongi. Mwana tika no tinda. Mama ngani? Espirate. Bamukala bayaka kaka. Kitana na kiti. Na ko kita te. Pardon. Otiki biso na banyongo. Kita bino na kiti. Babere wa kabayao. Mama yesaliseli mama. Yako likamnini kaya kuswali siyenga. Uyebi bien na sako lukiyenga. Monter sur le cheval. Fana na lugwa wala lugwa. Mama, domination na wande ko kwanga ite. Nani akita na ko kita te. Mongo nanga. Sidenga epe patron. Patron ya nani yangali? Je regrette. Wana na comprendre. Kanda si normal. Nani comprendre nani? Febele. C'est normal si likapo makambo. Na lobby. Na lingi makambo. Na ko kita te na boy. Mongo nangai. Mosala ozwa, onyokola kabato, osufa kabato, okofuta te. Na sala ya wane bapesa kwa mosida. Mama kita ko. Na ko kita te. Na kita kwa dominenga ngade mongala na ko konza bino nyoso. Yo mokongo ye mondundu. Yesu ki mokongo soki. Mondele na ko konza bino nyoso. Papa na yo mutasana Salvador. Na ko kita. Yo za mongala ya. Yo pitanga mno. Makamnyo so yo mteso ko tata na bitinda. Omonela ye febele. Alubia. Bo sepe contraire mama te. Kombo ko obima. Mama etali yote. Mama na yo wapi? Okamwa te. Yo mondele ye mwindu. Mama tata ngai. Tata wapi? Bako sangisa bino balezo pamba. Kita nanu wana. Nako kita te. Yango yibi na sakuluka yu makambi kwe ngana kweli makambi. Mwana huyu mwana msalo huyu naswa kia ngambwe. Ndoka ndoki chior. Dukoyoka. Akoi na nzete bakali. Akoi yakina nzete ya banani. Ngapi na yaka ndoki. Ngai. Ndoki mwana wana alungwa. Mambweni mwana wana naswa kiko. Chior yuka kama mama chior. Ndoki munene mama. Mukolo uyu ngana sa kubenga na yona sa kulungulo na musala. Uye makambu na sala kumo. Zela yoso ki makolo bana batala kaona bisote. Loba na. Mukolo wana mama. Tangu na sa kumuna yu nasumuna yu lukula balati siyo lukula mvwala makuibu ya mwindu. Usakuyoka. Mwana wana ntuka chior. Maske de. Mutema kaka benga ni yenga. Mwana wana ndege. Na hiku benga na yo.
bana bakomaki mvuti madoki ya suka ngai abwakelinga molimo wa serite soki alongwa mama alongwa naza koluka yo nake koluka yo te pana yo kuna balobi osali susu te nga nalobi soki bomoni ndenge yenga na ngai mwasi oyo yenga oyo papa kusakana na ye te kubota na ngai ntango naza kubota fisa uyebiki mola nsima kilesa kokiti yenga aza kopalola yango na maboko na iboyi bana nga na boti na maboko ya mama oyo uza kuyoka mama oyo na maboko oyo nga naza kubota bana kita mama kita ngai sika mama mobimba boye bakwanga balakisanga maske ya mibange nga nazalaka mama bazwa maske ya mibange balakisanga nga naza koluka oyo kosala na yo na nangaze yo na nome yo lisusu nomination eza na ngu mama mbongo na yo mpe ezali yaka mama double engagement yaka mama pondo madesu kutu nalambaki oyo na problème te mbongo nanga nakokwa yango mbongo kuzwa mbongo eza wana tokangi nakokoma mokonzi na lowi yo sikoyo oza nome donc oza likolo oza likolo yaka tukende oyozwa pondo ya madesu wana nalambaki yo lingaka pondo ya bambongo ofutama mpe nakomi na tuni balobi na ngai patron asi abimaki banda tongo azali kuna te abimi déjà oui abimaki banda tongo nakuti des enfants là na tuni bango babe abimaki banda tongo. Ok, on y va alors. Mais comment il y aurait battre Mananda pour Zobazate? Non, grand frère, nous avons dette mon boy. Les autres tout ça, on a rentré des moutons, et on a bombe dans la chambre, grand frère. Bon, au fait, si je suis venu te voir, à propos de moi, nous sommes salades. Grand frère, Mamboueni? Oui, Mamboueni. Afin d'Arawan. Grand frère, c'est Nini? Non, mais elle était à la maison, elle a disparu. Moi, je ne comprends pas trop. C'est pourquoi je suis venu te voir. On a évité sur la Keiwapi. Comment il y a sans pour autant y battre la coordonnée. Maintenant, où est-ce que moi je vais la retrouver? Grand frère, Ngai, la mando qui est dans rapport à mi José Chouza, un collègue Mobo, c'était dans la rue, grand frère. Va présenter Ngaye. Je ne connais même pas. Et Ami Wana, tu ne sais pas le retrouver pour retrouver ma trace à Mambo Nyambo? Je ne sais pas, mais. Grand frère, non, ça pas nécessaire. Mais grand frère, je vais Aïbi. Tu t'imagines que je l'avais entre mes mains. Hein? Je l'ai vu et maintenant là, je ne sais même pas par où commencer pour la retrouver. Tu t'imagines? Hein? Toi, tu fais le nécessaire. Hein? Tu fais le nécessaire pour retrouver la classe naïve. Comme ça, tu m'appelles. Ok? Comme ça, tu sauras la suite après. Hein? Ça l'a tout en tout cas, ça l'a tout. Oh. En tout cas, où est ça? Épocation. Oh, un bocatier. Oh. Ah, bang. Allez, oh. Hip, papa. Yo. Un bocatier. Tika kwena yo. Oya ka balbora. Tika la yaba. Repos. Allez. Nana. Hello. Salag! Babere! Oui, bon. Oh! Yakana! Oh! Nasali lokuti! Nanyam! Oh!
Yo sali mwana ba. Na yibi te tala. Ngana sa ya kulala. Yo, na lobby. Halala wate. Allez, aide oh. Allez, yo. Ala wate yo ndo mtoto nganda ko. Bon. Hein? Ataka temna. Kangam no. Tala, beau frère, ngana lobi bien. Yo. Ngana moni banda ngana kuma wangana yo tuza pied levé pied dedans. Comment? Tala, na yibi shi yo bui. Yango yo soki ozalaki moto lokola ou bien olikumisa lokola wa nga Roger Makasi otonga Claude Arosa nde lelo yo olubi te na lupango oyo boza koteka hata yo moko emboka te eglise tangu tupembenyawa ezo yemba hata makelele wana eyazoto Yo, nalobia, yo yebi valera sieste. Soko mutu alali. Fo yo ko terenze, yo muto tonga ndako. Yo kana. Ha? Yo kana. Ngako patona ngai. Bodo. Pozo likanisi oyo, ya kutongela ngesika oyo, c'est-à-dire ye muto yebsa yo muto tongawa. Ha? Tie. Ute, bangonde mbaso kwa ntete yo, o mangeba. Yandi mosi. Yaka. Ni. Yoka, zita, trop. Nini? Tika nano ila. Comment? Maman. Essayez madame. Tant que Serge Luki, en tout cas na pas to ngela ndako pona. Yo sana valere. Ye, yo mubana yo muto tonga ndako. Ala esiri nano. Ha? Leka. Madame, muto kweko, follow. Hazo ya papa. Lobela ngai ndengi nini makambo isalaki dikamu nini oza kokangela patron. Madame. Banda ba ver ena mulanga ya awa na kuma kalmete. Ndakoyo. Ezalaka po soki na lali na kengi na butu, na ba moyi, na tema moi mais ye halala awati. Mais ye sur pas de. Voilà. Esili bakota na ndako. Regarde-moi ce canal. C'est meki. Ils ne disent que des bêtises. Oui. À peu près. Italie, anglais, français, ou congolais. En tout cas, c'est Gara. Oui. Je ne comprends pas. Mais c'est meki. Bravo, c'est meki. Yo ka c'est meki. Bravo. Yo mutu mubimba ba pesi yo ozala patron na kati ya ndako. Bravo. Ofanda kana kati ya ndako. Ndenge nini bolongwi na ndako bokomi na bweli oyo. C'est meki nini wana kozako. Ata yo komozwa biso même papier hygiénique zwanga tana valere. Oza papier hygiénique te kasi soki ba pesi yo bokunzi. Ye baka te mobana yo te muto tonga ndako. Oyoki grand frère comme ça le temps honoré nieka ye apaki sa batole na ye poso kwa wuti ba voyage na ye sika ya ko pemele. Eza bangamba na yo te. Oyoki yo kana nusemeki. Comment? Okoma na ndako oyo yo za mokonzi. Mokonzi pe so ba peso na kita mokonzi. Ye ba pe kufwandela. Esi mwana yo alingita ngari biso to koto. Ye ba pe kufwandela kita mokonzi me yo ba peso ndako munene komi awa. Mari de nuit na yo tout le temps bêtement. Ngana yila wa mission. Mission na nani? Ngana yila mission. Mission na nani? Yo yebi kutimi ndenge so. Oye suwe parce que atakiti ya mokonzi yebi kufwandela ngote nde mwasi ya mokonzi ndeko na kuzwaye. Ndako mwasi na yo. Eye suwe. Akatoa kwenda. Anzita. Eye suwe. Kende no so. Oto si nature te. Nani? C'est la nature nzita. Oui. Bonne journée, s'il vous plaît. Pardon? Bonjour. Comment ça va? Maman Azali. Maman Azali. Nako komona ye. Nakoki bolakisa oyo. Il faut les dire. Papa, s'il vous plaît, Dani. Allongement salon. Yango yo ya bon. Tata. Kuna pe aboke. S'il vous plaît, papa, pour bi. Ah, c'est bloqué par là? Oui. Ok. Ofiwa. Oui, on va yo. Tala bato ko nanga te. Na sala ki kaka. Okoloba non assistance. Mongo n'est pas mungala. Bonio yaka mosenzi boye. Njubiri. Jonkyo. Kende moto na ngamu. Kasi ko kwela yo tita. Uti. Kindi moto na kindi.
Maman. Maman, s'il vous plaît. Maman. Nani, papa. Papa. Oh. Maman. Oh. Merci. Oui, ça va, ça va. Madame, ouais. Ouais. Oh, bon, ça là, hein? Oh, papa. Msala. Papa pensa makambo oyo sali. Ni yo tiki malera. Ah bon? Moyete mwana salaki na loba na yo papa. Te. Kutu donki mwana diaka lisusu te. Doki moyete. Ah Ikolo bon? na yo. Oh, mais... Kutu ngana na kuma kina niveau no kuna ye Edo na Manchester. Ouais, Alubaki lokula ye azana salon salon na ye Edo kuna na Manchester aki kusala tako. Oh. Mama leki na yende Anita Bianca ye pasana na Manchester wana. Yenda boy yake alobite. Malamu makamba bulingwe bongaka. Asili sana no abongisa na sima ko yana usa kumo. Ah bon? Moyete papa. Yango wana so mona bela ki mwana maladi. Sinon ça va. Lakini bita azali ne wa. Azali eh? Akuma kufana kaka mwana ntona ye moko. Ah, en tout cas. Ebisa ye bolingo na ye aye. Ya solo ko. Elo mutema na ye lingaka. Ya solo papa. Nazwaye. Ouais. Upe. Visa. Fungula misute. Monsieur Manu va kolombi karate. Surprise. Surprise. Na fungula misute. Ilis bachuda. Hein? Voilà, c'est que fungula. Fungula. Merci. Approche. Venez qui pour ça. Oh, chérie. Oh. Non, mais dis-moi. Maman, Non, mais dis-moi seulement, parce que présence n'a combien comprend. Toi, non, tu faisons plutôt l'amour et non pas la guerre. Hein? C'est ça. Ou alors, si tu ne veux plus de moi, eh ben, j'embrasse la porte au lieu de t'embrasser, toi. Embrasser, yé, porte, ou après Non, mais il faut où taper la montée, manayette, maman. Hein? Il y a pas de païen, non. Agneau, quoi, mais sinon. Il y a ça qui est. Voilà, la chérie, voilà, moi, les solos à bouling. Voilà, ma fille, c'est normal, vous êtes. Dis-moi, c'est tout le gars qui tape, voilà. Moi, il parle, voilà, you bondi là. Bon? Ok, en tout cas, merci, maman. Voilà, la bine. Yala que là, mon que. Romanio, tu vas na yoka. Ok, pas de problème. Pas de problème. Visa, tu sais, moi, période du remarqué, où il en est comme on a ôté. Et ça, le là. Papa, na busanaki. Ah. Moni, lengo salaki wana. Lengo tika kimwana. Oui. Normalement, pesa ka. Mwaneti wana kidimbu kaka. Wasini pomoni mwana tungi samaki. Sikona biso na bukoku salaka ukamati mwe loku ya taya mke kaka. Mena sengi na ngai tena lubika ka neti kaka isalaka. Sana kusenga teta. Bon. Voilà. C'est pas grave hein. Mwana lubika ka mondo kula. Isalaka bonga. OK, sois maman. Comme ça ils allaient te foutre singa amende mais bon, c'est pas grave hein. T'es wana za lukula singe kaka. Ah, pas de problème. Papa bon belle boy. Oh, ça sonne rien. Bon. Madame, sur la bino. OK, merci maman. Donc j'allais dire, donc absence nayo pendant ce temps, ils avaient le rôle malade, azangi bonbonne pour l'oxygène. Il y a un moment que non, tant que bonbonne on est athée, tant qu'il y a toujours manque, il y a oxygène, on a, vous allez l'ester, il y a toujours étouffement, banini. Donc c'est pour te dire, une façon pour moi de te dire que non, ma place est à tes côtés. Chérie, onyoko lingako, hein? Poni présence na on se que profiter na wili ngandi to nous tenir sous boy.
okomisi nga mbongo kopasuka gaba oso eboya ngai partout na okende bangi na bango sunga te likolo na yo parce que oso nakoma griffe na yo bamonanga déjà na yo batindi bato combien te babondela obwakisi bango lusi machude yaki epana obwakisaki ye te tina hermene kaba mutu na yo hermene kaba bozalaka na ye oboye ntiko yamba hermene pati lutumba ye te owa dekolo yaki obondela yo te. Donc il fallait que je me mette à Fona Zela, Hermène, c'est ça pour ça l'inventaire, il y a boutique na Afro Shop haut de colonne. Mais comment ça vient de Sony, il y a mon qui a boxé na mingo na poko na mais la moukou na benga toi. Yonde fundi au fond quand il y a un problème, il faut que le rendre sur mal. On la linga ko ya mosa na kapo. On la linga ko ya mwana. Non. Moi je suis là. Enterrons la hache de guerre. On a que ça là sur le que non bolingoza toujours c'est non on a on dirait bolingoza te na on va forcer na sauter mieux. On a compté na carte moto manel. Oh non, pleure pas bébé, pleure pas. N'est-ce pas que je suis là? N'est-ce pas que je suis là? Dis-moi seulement que cette présence n'a pas séché là on a ôté. Allez, ceux qui vraiment linga kangai, veuillez le manifester. Maman, c'est miracle. C'est mec. Oh bon, Moussala de Kakito. En tout cas, n'habite dans le bani. C'est mec, nous collier dans la façon. Allez à soutien. Oh non mais, ce gars Zoli a été Moussala na bascaris, ta Moussala banyama. Eh, souci na yo. Ah. Eh, akomo seka banoko seka kala ya na ngabande. Dis-moi, aux Osala nini ba informatique na yo? Oui, na Osala na très na 3 mois. Ah, comme ça, dès que tu termines, au sali anglais, alors je verrai comment je peux te caser quelque part, ok? Eh, c'est mec, na ngalo na longola ko ya wana. Bazo tuna tunomi basene kuto tuninga yo na biozo mona na te. Ah. Quel moment la sima? Ok, merci beaucoup. On a s'est retrouvé. C'est bizarre. C'est moi. Je peux aussi la biochimie na ISC. T'es chérie, na poussé na zeka, beaucoup de foot ka. Pela ba sikana kandeza na kama ve manikela. Mba mo pe doziniki atayo. Ah bon? Ça va, dis-moi un peu. Nani yo, moi na bino musala nani mambo ni donc histoire ne penza bo intérêt yango wana. Oh, kunimusa ngani. Vous êtes en traste? Ouais qui pour na mo be pour mambo ni. Non. Ah, toke ka yo tipo Non. Na lobi a monter pour na sala passe na chérie, motema. viens. Non, écoute. Non, écoute, calme-toi, hein? Na lobi a monter pour na sala passe na motema. Ndengo zawana oyebi que ozonga na zongeli yo, c'est dire que motema nanga est à 100% acquis na cause na yo. Tu vois? Donc, tu n'as pas de souci à te faire. Moi je t'aime. Bon, je t'aime. Allez. Lelo lia penza lia. Oui, mais nalia kwa ngakala, ça vaut la peine, non? Tantini na yo sika mbolo na Paris. A telefonaki na nani na telefone na yo wana fixe wana. Alobaki yako ya. Bango baya kaka bongo. Osala nyoso kende kozwa ye na. Bayebi yo za veuve. Bayebi yo za veuve quand ils arrivent comme ça, ils n'amènent rien. Faut mon pas sur la bureau misaka ba mwamba, tu vois? Unasala nini? Moko sio mtu alobia ya kutala ngana ko ya lisusu ya kutala ngate. Ya o que Jesus. Foto tala yo. Tina pourquoi? Yo. Patrono ya zakona. Nazotuna nani ko? Tala. Papa. Oyo ngala ku yibisa yo ezali buni. Eza na jour ngana kuzala na Juliette na kukata yo rezo. Okaka. Yo soko zala ka monter, mbele ba déclarer yo hors faute. Allez. Hemo lagi alongwa ko na sobanya. Nalo ba na bino bien. Oye bien. Ele bataille na bino. La compara bino na nani? Mami kingwai na picho sisa. Eso te bataille na bo harmoniser. Mais ouais bino hemo langi et la ver. Au côté révision moteur. Allez, ba réviser yo moteur. Bambo. Bodo papa na ngai ndenge na fandi awa na sepelaka na monaka yo. Kasi eloko moko epesanga pasi na mutima. Papa na ngai.
yo olingi kobala te. Oh. Moseki, hein? Oyebi ata Nzambe ntango asalaki Adamu na Eve na kati ya paradiso amonaki Adamu kaka kotambola na kati ya jardin kotalaka banyama lokola azelaki ye moko Nzambe akopesa ye mwasi fana na ye ndenge moko na grand frère na yo badi ingénieur kuna na Suisse abala te. Bon appétit. Omutu wapi boyo? Bodo tozana masolo na yo. Azana masolo na yo? Mbuta. Vraiment, Rose, la tena c'est ça olia. C'est là c'est ça olia papa. Ngai mbuta masakado, mbuta. Fo swana kada bola ngasi. Bodo yeba ngondengo moni bisoto yebo to yena esprit ya émission. Poto yeba parcours na yo tambula ndenge nini? Obala, obota. Wasikozana mbongo ndenge to yebe ba machoda mandangi na ngola ndenge bazana mbongo. Po nakati ya ndakwa wa vraiment donc tozo comprendre te. Kimi ezate, loi ezate, responsable azo yeba na te. Voilà. Accorde-moi son parole. Je t'accorde. Nganazali porte-parole peut éclairer yandako. Hela unene naza kumona. Muturukula ngai naza kusiste na ndako ya shima. Nga naza kusiste un individu qui m'a trahi de son lit. Akuya kubenda ngana makolo na beto. Ngana kumina shuka. Alors, je jure fidélité. En tant que porte-parole de maison, je m'engage solennellement de partir et de laisser tout à tout. Stop. Maman Zeta, Bordeaux. Honneur n'a pas nani akopesa nga honneur. Na bino mebale na kati ya ndako oyo. Qui est comme la domestique na bino? Ayambete ngai. Pamba te bino bozwa biso déjà ba papier hygiénique. Aucune toilette au sali besoin na yoni au toit de lobby que ça finit pour toi papier hygiénique. Osilisi. Anzeta. Osilisi. Oh di. Mendenge nini ndako mbimba makambo esilaka te. Semeki tito. Napekisaki yo te ke okoki koswana na mwana mosala te. Semeki mbatasi ala. Osilisi na yo koloba. Awa likambo esilaka te. Mokolo wana boswani na sentinelle na pekisi bino. Yo za mokonzi ya ndako. Okoki koswana jamais na sentinelle. Kita bukonzi na utikela kina. Mukonzi ndako bopesa ka valeur na nani. Bopesa importance na bana misala. Bomoni oyo mwasi ndenge na bengana ya. Nani wa? Ah, boyebisa wa ya mobali akokende lokola oyo mwasi azalaka wa. Le loi tika biso. Oyoki hein? Non, s'il te plaît. S'il te plaît. Mbuta mutu. Sur ce point-là, Togoyoka Nati. Ah non. Je ne suis pas d'accord avec toi. Mais si les besoin de la pas d'accord avec toi. Hein? Ce que yela ki makamono awa, limite toi na ba projet o yaki nango. Ta gueule! Yoki? Ta gueule! Oui. Yo, ozamu kusebo eloko la libaku, ozamu kota makam o yebite na famille o yebite. Hein? Un zéro public. Qui le baku? Un zéro public. Kala. Lokola bokomi ko kota na point sensible. Donc pour toi c'est un plaisir ndenge mambweni akenda donc on a un plaisir. Donc makambo yela ki kokite il faut qu'on Maman, Mouta, je te dis trop c'est trop. Oyoki? Oui. Yo, Libaku. Trop c'est trop. Laisse-moi partir, il y a les lots. Je ne veux plus jamais vous voir ici dans ma maison. Viens, Pierre, fais voir. Un Afrique capote noir. Dispose la petite Pierre. Nous allons le tuer. Oui. Ça va nous amuser. Donnez-moi. Sans effet. Oyoki? Tu n'as aucune autorité dans cette maison. Et c'est qui? Parasite. Et c'est qui parasite? Parasite. En même temps. Sonia. Ce que je vous ai dit. La mise à moussa peut faire aux lacs sananani. Quel parasite? Ce que moi je vous dis, c'est comme ça. Je ne veux plus jamais vous voir ici. Moi parasite. Yo baba na fona bota na mama yo. Te na sa respect. Nani wana kubota na. Je te mets en garde. Nani wana? Yes. Je te mets en garde. Oh, yoka Sonia. Soki bumoninga risoso na lupango na ye. Yo. Wana. Ulunguli. Kumbu na ngai. Yo. Ozoloka na. Yo. Oui. Terma. C'est ça. Terma. Nabia. Yo bandanga na yawo. Yo somona ngana sala ba gesto na loka ba na kati ndako. Hein? Bon yo ngana yebi ko zali éclairer en tant que porte-parole. Bon yo lingole ka leader. Hein Sankara? La Belgique quoi? Sankara lingole ka wela pona ni. Merci ni misi. Zonga yo. Zonga. Na zonga. Zonga. Wana. Nasila. Dodo. Soko moni.
ngai na ye lisusu ole tika ngana yo toza bien kolinga te tobebana zonga na silence koloba te zonga na silence zonga wana kokamata kumbuna ngali kula zoba kasi yo moto oza koluka wana te oza koluka ya tala kofuka eloko moko te siero na kuyibisa okasi emoni te komokita na bofrere na ngakolo makambo ya kusoba nzita boke alubi na bino mobima te mission ya nani wana ya ngai oyo yo kaka soni eta mwa moke yo mpenza yo moto ozokokoka kodirige ndako te ozala mobali na ka yo yoka nzita kande tonga bamboka te zalaka yo vwana na vwana tosola bafana nana loko kuna sino kosipilo mabata bandi uzokoleka ta soni te nani okosimba nani nani okosimba nani halungwa kuna lunga tika kusimba ngai bandi lunga kusimba ndikokola bandi yaka tosonga nsima yaka nzeta yokako vraiment ezalaki faute na nga ndenge oza koya koluka nga mikolo nyonso juju azoyebisanga est-il que fallait nabenga yo nayebi soki nakoma évangéliste nazolanda bakuwa missionnaire mpo fundaki no te ya sango malamu mama na ngai na congo na baintérieur na bimi na bapays voisin ntina mikili nyonso ya poto tala nde tosalela ye mokili lelo fu tosalela nzambe koleko tosalela ye mokili yejo teke tu me vois là non don naza nga te omoni jour tozwaka mwana mwasi wana na balabala wana nayebisaka o grand frère na nga wana aza matata e alors matata sikoyo nazoyeba te mwana mwasi yango akimi kuna kokima ngo mwana mwasi wana akimi ejo nazoyeba te soki mpe ayibi o soki mpe asali nini o don nde naza wanga ndeko na yo do naza nga te nazoluka nayebaki espoir nanga ezali so na yawa okoyisanga peut-être omonaki ye grand frère nanga imagine toi à se déplacer pas en pamba mais oyebi ke à se déplacer ye moko en personne aye na voiture na ye ti kuna na ndako po akoluka mwana mwasi wana entre compte vraiment ya journée naza boye naza ngai te nazoyeba te soko ayibi o soko azwi nini yango kuna ya valeur nazoyeba te ya nanga naza na biloko na valeur ebelebele wana epuis mama na bango wana mwasi noko na nga wana journée naza nga te ya bi vraiment nga nde nayebeli mangweni wana azikani makambo moyibi je ne pense pas famille oye place akendaki kovanda nayebi famille ya malamu mais depuis nazwaki temps nakomaki évangéliste ça passé beaucoup de temps tomonani te mais rassure-toi ke nakoki oluka ye kuna epa ya famille wana okoya mpe nayebani kuna solution ekozwama nango kobanga eloko moko te ekozwama kobanga sio te Pardon, papa, boso me hata lipa. Naza nzala banda lobi na liete. Pardon, na oyo kanzala. Oh, Mambweni. Mambweni. Oh, Mambweni. Isa Mambweni. Yo, oh, yaka. Yo. Okay, wapi sunga wa? Yaka. Yaka. Omoni yango moto na moto nde bakota naka. Munisame yango. Niacha niende. Mukanga nanu. Tala. Jila lekabo ngumba na ngumba ekutanaka kasi moto na moto bakutanaka te mosana yo ekokisami donc lelo mpe biso babengani biso nalobi yo ozalaka na bandeko te na mboka oyo monene boye yo ozalaka ndeko yo bandeko na yesu bakufaki na ngoma ya ge na ngoma bon apart bandeko yango yo tata leki aza te mama leki to mama kolutu asenu
tata mwasi nanga beta feroza ayel misel na edi soki baza na poto poto yeba yo nde moto oza na bandeko na Hollande, Suisse na France. Tala yotangai kulubanano mingi te. Tala bandeko wana yo tangi yo ozali mwasi na kati ya bashi te. Sila nano silaleka na procès silaleka na procédi. Tala mama nga nazalaka bakata ya mwasi na Hollande fifi ya koswa mama na mai ukukani na ye te bato batelaka lelo bodo obanga na ngai yo yebe esika ngai famille ya ngai na bodo ndenge tozaleli biso tutelengani mpona nini tusambwe mpona nini tufingami tokoma mitelenga lelo erikolo na yo lelo tobima banani namatila yo cheveri bamarki nasala yo esalasala punda mama tata opesaki nga nani mama yo nakubenda yo tina maiti biso tokoma bafazer lokola yo lelo tobima bamarki nziki wana ekumi ya minene na biloko basani ya bolala ya kukambola po tali bomuyuyu France, Suisse, Hollande. Bongo siko biso lelo tozangi bandeko tokokende wapi tukende wapi mwa likulu eza na puta nini ekena tambola bibero na sese yo adi toke toboma yo leta ameme bisongambo kokotelanga ngamoni lo no sati yakije tukende tusunga tusunga yaka sila susu tukana ki tokenda te tokaidi tobabisa nzala na biso pona ye utamila nga batu nini yo yena mana yo siatatata nyangala Mama, ulengi boy pona nini? Mama. Tini mana na uko sunga yo mama. Ulengi boy pona nini? Mambweni. Mama, ukome bwendere nini? Mambweni. Tini mana mama. Comment on peut m'envoyer ça? Comment on va là? Toluki yo mingi mambweni. Non, koki mate. Na kosala mabe te mambweni. Obi toluki yo mingi mambweni. Pona nini mambweni? Kubanga te na kusala mabete mambweni yaka ufuka mapona telema mando ozo banga lisusu ozo banga te mambweni mokolo patron na ngai azali kogangela yo pona obukaki ba fleur na ye okokima te mambweni kobanga te na kusala mabete te bakosala mabe te mambweni kubanga te mambweni kubanga te nini problème nini mambweni me mpona nini pasa boye kanga nzambela ngai so oyebai na omona pasa boye fakotika nga nakufa bandeko na ngai ya masasi nalembi na ngai vina ka souffrance ado papa tikanga nakende na ngai mambweni
kobangela komongo te zwanga lokola papa na yo nalingi kosala mabe te okomiseli te boye vraiment yaka tokende epai na ngai mambwini zwanga lokola papa na yo kobanga eloko moko te nakosala mabe te komi boye bapota sali te vraiment mambwini yo mwasi kitoko yaka tokende ndako yaka tokende okende kosukola yaka kobanga te mambwini nakosala mabe te mambwini yaka tokende ndako toke mambweni kobanga te surprise awa place oyo na plaçaka bami na ngai soki bauti Europe ofandaka parce que piscine ezali très bien et puis de l'autre côté il y a des appartements il y a bien hyper place et puis tu vois le quartier oyo eza place liberté industrielle donc 7e rue numéro 1 tu vois. Oh oui, Nani, Placide. Quand Placide est venu, je l'avais placé ici. Jean-Marie Lusombo, quand on y a vacances, on a replacé Awapé Lokola. Et aussi ton ami Mami Koi. Au fan de quartier, un endroit paisible. Voilà. Et puis, oui, maman Colette Lemba. Na tantine Karine, le quoi tu passer par problème, il y a Kili. Faut bien se reposer. Ah ouais. Oh, mais non. Allez. Voilà. Ben, si tu penses que tu es trop loin de moi, eh ben, tu peux avancer. Approche. D'ailleurs, ça sera trop te demander. Laisse-moi m'approcher tout près de toi. Oh. Là, c'est bon. C'est bien comme ça. Si tu penses que c'est fini, jamais. Ukanisaki ta mort wana ça n'était fini hein. Si vous profitez pour faire ça ba ta mort wana so ba okimba. Faut ça ngo. Ponga zena na ndako. Ba yipse que non zena ndako. Faut ça ki ba ta mort wana upasaka na nai. Uzaki na nai. Mais non wapi. Écoute. Hiyo ndio machuda kuna para yeko botiba. Merci. Chérie, mais quand tu es dans bande mon pour Kilimanjaro. Mais on dirait bande en web c'est un camarade na yo, asa so producteur so dina ngo ya groupe ya Kilimanjaro na parle. Mais on dirait bande en go les a pirates. Comme ça camarade noté que non ba comme pirater ba bande na ba. Oui, batu bazana associé à artiste to. Or so ligne vedette na yo, ligne star na yo, il faut sur ma cassette oyo ya solo ou ya original. Or so sombi ba bloko pirater wana, mbongo wana comme l'artiste na yo préféré té. Et bon, oui, camarade nous wana maison ni ça. Pour n'abi que nanis na cassette na tanga ki makoma ki Paris. Ouais. Voilà. Donc on est à Paris. À Paris, bon, ils ont ba distribution, ils ont place belé mais pour que non na boutique OGP.
OGP eza na rue Le Thor numéro 9. Hein? Na métro Rue Le Thor numéro 9. Hein? Na métro Porte de Clignancourt et puis métro Gilles Geoffrey. Hein? Pembeni à mairie il y a 18e. Tu vois? Donc, si vous avez la maison OGP, la boutique OGP, vous avez la cassette originale, il y a bien. Et puis, si vous êtes à Londres, il y a des amis sites, il y a business. Vous avez le original. En Allemagne, dans Afro Shop Haute-Colonne. On est à Hermène Kaba. Oui, il y a Hermène Kaba. Tu vois? Wana, mbongo wana soko sumi cassette dans la maison wana. Eza bambongo wana ekomela directement ba artiste na bino pour bazala pe bien basomba mituka basomba mo ba parfum et consort. C'est bien chéri on peut nous ça ba camarade na ngai hein. Batinde la nga télé serait trouvé dans à Paris. Azan fa loko ya kami itana facilité osombela nga ayi ngai. C'est bien. Mais bat kande ba pirater. Ko pirater bilo baninga ba sel ba moni nango pasi. Ko pirater pourquoi? Ah, Congolais, en tout cas, Congolais. Hein? Les gens n'aiment pas les gens. Chéri, vous qui dites ça, vous connaissez au monde, on est sincèrement. On a quoi la affection pour la tête. On a quoi la affection. Ce qu'on affection, on a eu, ça pas. En tout cas, chérie, s'il te plaît, je t'en prie, mon bébé, pour recevoir un gâteau. Pour toi, oui, que nous recevoir un gâteau, son mélange derrière, c'est aucun na bombe na cimetière de la bombe au sombi place au bakomi kotianga déjà c'est vrai les bisous. Avant tout, j'avais d'abord une question à te poser. Est-ce que toi tu m'aimes sincèrement ou bien batinda rayo na maman olinganga? Chérie, elle a un cœur fidèle. Ma cœur fidèle ko sa mou. Boule mon pesa ngolo ka ofele comme la Bible. Mais il faut tout sa Bible, tout banga même Bible. Bon namona on dirait maman na bino comme ça bino ko la moi fond de commerce moko boye. So mon mobali moko bimisika za na voiture Mercedes ko la bodo atindi okuna. So que voiture wana tombé en panne. Atindi opa ya mutu mususu bien Eric moko boye asombi BMW atindi okuna po boye la maman na bino mbongo. Et là tu as déconné maman biso sala ka o biso balé to nga parce que boти soka mi balé. Asala koza posa mitema. Le ko ebi kinalinga kayo, yon epe azo obligé se pesa, azo obligé linga yo. Parce que il y a un ami qui m'a informé Dadie Mondo avec dernièrement ko tu basona gina mère na bino mabe parce que alinga ka ba yo pa na ye. Akosi na ye, akosi na ba ye ba ko se dossier pa na nga na bona bik na zana mbali nanga na akosi. Moi benza akosi na ye. Na bi Dadie Mondo l'homme à Pontiac. Et bon, il y a quelqu'un qui a collé dans Pontiac. T'es à Kossi. Bon, on y est pour la Pontiac. Si sincèrement tu m'aimes, veuillez le manifester. Ah, t'es chérie. Tout qui est méchant. Oh, ozo banga bana. T'es qui est méchant. Yo mo zo na bien bolingo yango etamboli eketi na fulu mais boaka miti. Allez, veuillez le manifester. Visa bien-aimé. Laissez-moi t'aimer. Bolingo eleki ekomi okoma sentiment. Ozobaringa ozo mosulia moto soki bali ya kabilei mais la senga nini la senga nze bolimbisi ah oh bébé je t'aime beaucoup tu es tout pour moi tu sais ça ce qui m'a lobango oloba c'est pas 14 mibali comment moi je vais le savoir. Que tu assistes tant, eh ben, on y va. Non mais oui, c'est Aya Awa, Mikomai, 7e. Oh, ah, vous allez faire la 7e rue, non, il n'y a pas de problème. Elle peut m'appeler, on peut s'écouter à tonton Liévin. Là, il n'y a pas de problème. Mais tout cas, je l'ai eu.
nazoyebola kopungwa ezoka pe Eh, kopita beba kobotela unene lelo tombe tombe abaza munene toba abando abando le ba wita abando la kiti abaga be bon ça va on a gagné ça Nous avons Thomas Bokeh. Ah, on dit qu'on nous. Bon, allez. Fini. Fini. Maintenant, c'est le temps de l'amour. Ai, o telefone fi. Oui, oui, allô? Oui? Oui. Papa Kofi? Oui. Oui. Mamboni? Chez toi? Tu l'as retrouvé? Ok, d'accord, j'arrive. Tu arrives, hein? Tu arrives en haut que de Watt. S'il te plaît. Tu arrives en haut que de Watt. Tu arrives. S'il te plaît. Eh, Rocky, pardon, papa, tu es canapé. Non. Rocky, pardonne-moi que au saccade l'esprit dans un mini. Rocky, papa, nous sommes à Watt. Est-ce que tu sais que moi je t'aime? Comment on t'aime? Nini, il n'y a rien. D'abord, tu as la moutoune à que il n'y a rien. Je fais juste un petit saut dehors et puis je reviens. Dis-moi, pourquoi tu n'es pas sûr de moi? Tu n'es pas sûr de moi, pourquoi? Mais parce que je te dis que je Visa, fais-moi confiance, je reviens. Pas question, même ce qu'on fait. J'arrive. Ça va t'aider. Oh, ne t'en fais pas, ça va t'aider. Ok, n'était trop c'est trop. Ok, n'était. Comment il cause la cause? N'a pas eu une émission ok, n'était. Attends d'abord. Ok, n'était. Ce que je vais engagement, vous allez m'accompagner. Yo, je vais vous dire qu'on gagne, je vais faire pour vous soigner. N'importe où qui n'était. Je refuse pas, mais pour le moment, ok, n'était. T'es, papi, je vais appeler ce possibilité, bébé, t'es. Tu arrives, toi, tu arrives. Rock! Maman! Mama yanga ni apati mubenga tango nabotaki nina mazaza nazangaki na ngai mota kosukakala na vie nzambe mao yango ye penza ya solo Lokoy badi ingénieur okotika mana nyokwa zana no blambo sopa natoka ndiko samona ngana ya kwa yo le venat kasala musala wana na ile venat po yo okoki yango si yo penza yo okoki mosala yango yo itala jo boyo nga penza ngai lowi tango mususu yo lotaka nga mwasi nani yo mwasi ngai mwasi na yo kokoma ndenge ku yo mwasi na ngai tra muto yo mboka na bango tire baja na foni moke pombenga batu mwana lumbaka abu bisa to komo sorori moko beninga na sima aloro we tuyo na jawa tata moto na pa to jaba evolue sokore yango ngana suwa bila bana mwasi oya yo nyama nini ako benga nga revena na yo ngai ngana revena na yo sakana na bango sakana kolala kana lipeta ngai ne simba kanjoto papa no batie mamenga yo kivenya wana yo nini mamenga nini mama nani misusu tata oyo bino wana ndako oyo tata oyo papa nani oyebaka te nani papa nani nobana makasi na yo papa nani Silowit
oyo azwa nzoto na mama elenge azwi coussin atie na matoma alali nye sakana na ye ye febe ngai te papa lo yosakana yo papa nani yo papa nga ebimi na monoko na yo ete na monoko yo papa moto asombi nye moto mosusu moto mosusu ya memi ngambo vraiment Oma papa lo yaso ba yasa papa na biso papa lo yo papa nani ukulukilukila ngai makambo mama moto asombi nye wana so ya pamba na memi ngambo vraiment ngai nasombi nye ngai yo ndio olalelaki olalelaki pe mama vokla wana njugu na mofili kunango ya njugu na nga mama ozomona papa aina kolo na ye oyo ozokulubila wana na ngana tuli ozokulubila wana na nga na kizete nga na lobi kaka njoto naza kutuna yoko oyo ozokulubila wana na lowi nakolobela lowi nani oyo nde alailaka na lipeka ngai ebongo ngai aluka moto alaila kebala songisongi songisongi yo ninga te baloba papa lo so papa lo mama ngai yangana nanokakakana kulongwa wana yo lala pongia olongwa ndako olali miso kokangama na kutubu impuissant du travail impoli nzuta mamela ngilangi ozulu ozulu banina ngai naza kutula yo kuyenga febele na yo moko te keba na yo nalubi keba keba he mama ngai nengo moni ngai yawo na mwasi ya mindeli usakuyoka mwasi oyo ya pamba te usakuyoka oshanza usakuyoka ngai keba na yo keba na yo na maki ni respect keba na yo yenga keba na yo ni sala kaniboma keba kulinga tena yangu pungu na isi koyo te so baloba papa lo yo fuganga fo silika pwani kaka ikamuni na papelo wano yo likambo nuko ni kutika nalubia udi kutika te kutika likambo lo wele te nalubia kutika tu kutika te kutika tu kutika te lelo na keko miboma lelo na miboma komisa utika na febe nalubia ngwa baloba te papa lo ina na ndako kuna nini mudani wa moto pa miboma alaka te yo kolaka batoke ko miboma miboma omiboma pa papa lowi mama mzosala na ndako pe mama omiboma pa papa omiboma ko yalaki kaka kanda moto ekosala nga boye malamu nakufa mwana nini nini mama bebe ikamu nini kuma bakandi mama bwana nini tosambela nani nini ko mama nini nini bebe tosambela yakuyoka ye nanu utema nakadishisifula mute mama tosilikila ngai mama bodo eyaya mama nabeninga mwe yango kaka awa te mabweni alingi kokina ngai te loki napanguselaki yo ndako loki nini mama olongwanani wana mama matanga ya mama pesa ngai kiti wa mama nakufi mama na ngai mama ebe domanda nizalaki ndenge nini nizalaki na piscine eyaya munwe adini na mai mama eyaya munwe liwaya mai batu bazimbaka na mai nzambe azvikutaki mungwatikine chauffeur mama atika kisoferi kuna nini usakuyoka makamuganga boyi ngalake kubema iyeyengaluketo chekana makena dosukuyuka tibende ikufidine na mai sikoyo ye mubali ayakira chauffeur te ame makakaka chauffeur laye sikoyo yakufi na piscine sika makende usakuyuka te ngambo tuki makaero usakuyuka bali bakina na yote
Maman. Ozali na biso nga na rock bien mama na ngai kuta bimi ye moko mama bozobima na chauffeur okelinga mama roke bimi ye moko mama liwe ebendaka moto nzambe liwe ebendaka moto sofani na biso na rock bien na piscine ko nga na lembi lemsi dosinik na ngai ke lemsi roki toke na chambre toke opema posi toleki na lembi na ngai wala sielo moki mama tokomi na chambre boye tofandi mpe topema boye kite telefone eleli mama isika bibilaki na isika koelela telefone eleli asololi la telefone kota asololi mama apres nasuka nayoki kombo mama ekalika masomo mama nasuka nayoki kombo mambweni na telefone mama rokakamati atiki nga bimi na chambre akeine mama ozomona mama ya visa eloko polelisi bataka mama mambweni mambweni azasu na ndako oh mama zona mama ozomona toujours sur attention yako yango sisi mibali ofana ndetsa oh mama telo ko okatikelinga okatikenga ka chemise pamba na solembo Fise alubia okikulelo oyo nyonso ngana leli na ngai yawu ya pamba mwana na ngai ani ngusalaka ngai boyi ya solo wana mama pendu leli singai na modelo na kukipi kupike klisi tasio ya solo wana suku leli sangai ya solo wana mwana kuleli sangai boy mama na yo ya solo fisa ya solo wana kulenga ya pambo ngana leli na boya kumata tasio na tiki bino usana lubana mikiena ya popo na bino mama ya solo wana Chiko iwana semisi na ye Dog kitango bwaki siyo ndegwana tikidu semisi. Pesa ngai na msimisi wana. Pesa ngai simisi wana. Pesa ngai yako. Fise. Chiko yoza kulela. Uyedi ngai mubimba na ye yango solo yanzotu yango ilamba na yango ibuza kulela nini? Si mubimba ni yeyo. Yeyo. Ngai kutu na sakumona yeyo. Wana, uyebi na nute. Mukolo yo mutuka na ye kufakia wezalaki mukolo ya nde ya salaki ile na vina ye. Ngai ukuti na libota na ngai ukutika na libota na ngai. Sakuyoka. Ngai na libota na ngai batika baka. Mambwendi. Mwana sukoli mama. Bongisi suki na triko na pesi yo. Mwana kumi, mwana ni mwasi. Ndenge na yebisaki yo Sara. Zwanga lokola papa na yo. Awa ozali epai na yo. Kobanga eloko moko te. Mais eloko moko sala na paso baki na nga awa ozala ndeko te. Bandeko nyonso tu bakufaki na Goma na Bitumba. Mais vraiment ata tata mwasi papa leki to cousin moko te vraiment na Kinshasa. Naibika tata mwasi na biso Véro Marcel na mère Eli bazaka poto naibi na ba adresse na bango te. Oncle na musuna na yo kaka bayembaki na banzembo Alino Kizaza na mwasi na Yasmin Kizaza na za adresse na bango te. Tanto bando ya nzela na pungise ba papier wana so ba numéro na bango ezalaki mais naibika bazala na poto. Awa na ndeko te. Ça passe, hein? Ubi oyebika baza na poto mais sika oyebite. Parce que ceux qui ozaki atteint l'adresse na bon atteint numéro à pamba pona nazana leki na Ambrose azana Munich. Akwa ko luka ou bien aimer ma foi là. Azali aux États-Unis akwa ipe ko luka ata Olga Kwaya na Lisbonne ba ko luka bango mais opesi kala ba kombo esika ebanité. Mais ezali kambote. Mais malgré au nous surtout ezé eloko mote zwangai lokola papa na yo. Nana comme lokola famille na yo. Vraiment maman Sarah kobanga lisusu te komitungisa te et puis il faut eba nzambe abwaka kabana na ete
ata bato mokili basundoli yo, ata bato mokili bacholi yo, baseki yo, bafingi yo, nzambe ata mokolo moko tabwaka bana na ye. Hein? Awa zwa lokola esika yo moko. O nyonso to elekaki bosana yango. Nzambe aza monene mama Sarah. So nakanisi ndenge toluki yo. Même moi si nanga yabadi Astrid, et combien qui est problème? Maman. Oh, comment te maman? Yaka. Akosala mabe te mama. Alukaka ngai. Eh mama, aluka kopona sala mabe te. Na poto ozala mozuki mambango. Oyako yaka. Yako vanda. Mambweni. Patron. Mambweni. Alors viens Mambweni. Kobanga te yaka. Akosala mabe te. Yaka mama. Oh, mais voyons. Alors viens Mambweni. Oh. Quoi? Oh non, voyons. Tu n'as pas d'explication, tu n'as pas d'excuse à donner. Allez, viens. Viens, ta maman. Qu'est-ce qu'elle est encore belle. Oh, patron. Mets-toi, enfin. Tant on a pris ce gâteau, patron, là, tu n'as pas tali, nabi. Ah, mais c'est moi, c'est qui t'ouvre, patron. Mamboni, mets-toi. Mets-toi, maman. Vanda, maman. Kobanga te. Vanda. Mets-toi. Ah. Tu sais, Mamboni, ngai nde mutu na sengeli kopesa yo pardon, excuse. Parce que maïma so maleki, rassure-toi que ceux qui n'aient pas que toi tu travaillais chez moi, en tout cas nde makambo nous se ngao komate. Et puis on n'a pas nanda kunangai en qualité oyo zalaki wana te. Donc de toute façon, on va pas, l'heure n'est pas tout ça la canaba, tout ça la plainte, n'a pas pardon jusqu'à l'infini. Alors, Mambweni, c'est que moi j'allais te dire, c'est que au moni Mambweni, en fait, ma mère m'avait dit, maman nanga yibsa inga kutuke comme neza Mambweni te. Comme non c'est Sarah. Oh, quel joli nom. Comme on a vraiment, ils ont reflété ce qu'on a beauté au Yozanango. Alors, Sarah, ce que moni ngai nazo lukayo, c'est pas parce que nazana posana kangisa yo, non, ce n'est pas ça. Contrairement peut-être na batante na yo. So nazo lukayo, c'est parce que depuis jour les bosso, on a mona kiyo, et pas ya maman Mavinga, maman Luketu. En tout cas, vraiment tu avais emporté mon thème manangai, ou emporté qui mon thème manangai, ou matissa qui a mon niveau moko boye. Alors pour Nakita, il a fallu na approcher yo, na monayo. Alors Sarah, tikangai na yebisa yo que vie nangai ezali en rose et ezali paradis, ce qui nazali pembeni na yo. Peut-être vous avez une surprise, mais Sarah nalingaki na yebisa yo que nalingi ozala mwasi na ngai nazala mobali na yo. Comme ça, Sarah Bodo, to sali couple Sabo, to beti Sabo na ba souffrance na biso oyo le kakala, ngai na beti Sabo na ba malheur o na joie sur le plan sentimental. Et on regarde l'avenir avec courage. Tu n'as plus raison, Yakulela. La vie doit nous appartenir. Alors il faut téléma, télémissa moto, la tête haute, pour affronter la vie. Je pense qu'avec l'aide de Yanzambe, Tokolonga ne kakatanios ou Yeleka. Allez. Sarah, laisse-moi te dire que je t'aime. Allez, c'est fini.